biso bana lelo tozali moyen ya kosunga baparents par rapport à accompagnement na bango. Comment protéger l'environnement na biso tobandisa bino yango? Parce que tout le monde a la même dans ma maman. Ceux qui nous ont allés nous accompagner, nous avons dit qu'il a réglé à ma maman. Il y a maman 100 000 en appui. Après 2 mois, maman est moko a commis la 470 000 francs pour les aller. Tout ça, là, au moins échange d'échantillons. Au lieu de penser qui, par rapport à l'assainissement et ça, avenir pour soi, tout à l'heure, nous avons dit que nous avons dit que nous o papa ndipo na bana o bali kuchapsana na ndako sikoso ko pesa komo ko pesa la ndenge nini pour la ligne passeport yako babwa ki salite né de l'eau mai ce qui est apprécié les autres ans même ici ka oké à ta place aux en hauteur so imbu les obéta et qui pas les autres en plus à charge à maïté o ka ko qui dans la tolère pour qu'il soit na la CPN na papa lobi alobi ebele makamba ya commerce makamba ya environnement alobi. En tout cas, il y a des gens qui ont été biso. Je comprends que biso la maman, c'est là tout. Merci vraiment donc pour la marque de confiance. Merci vraiment à l'équipe technique qui est toujours assurée par Monsieur Espoir. Et surtout merci à l'assistance Yaricel. Et merci surtout à ma fidèle partenaire Jacques Maïtou Ferme de la Paix. Et puis la monnaie M. Billy Mobuka depuis les États-Unis. J'espère que vous vous posez des questions sur ce que vous avez appelé. Actuellement, tout ça a un Makala 1 dans le quartier Kisanto et puis dans le quartier Bolima. Oui, dans le quartier Bolima, donc Bandeko Bazar va accompagner Bisso. Pourquoi? Aujourd'hui, c'est la descente de Fodem na base na bango na niveau ya Makala awa toza Makala 1. Alors toye awa accompagné na président ayeko sala remise na ya badon pour na kopesa bango ba outil ko permettre bango ba sala ba salongo et permettre assainissement malamu na kati ya commune ya Makala. Et à part ça, nous allons ou soit il va encore présenter l'équipe ou soit le membre il y a équipe il y a coordination, il y a un niveau il y a Makala parce que tout ça na Makala où ils allaient base na biso ya Fodem, il y a encore une base ils appellent à niveau ya Bumbu, base ils à niveau ya Matonge puis base ils à niveau ya Yolo. Il y a un autre aussi la activité le 8 mars auto sangisa ki bango nyonso et c'est comme quoi et puis ça s'est vraiment bien passé bolanda ki bilili maramuto les qui vraiment malamu. Alors le autre à Makala bozomo na bino bilili bokomo na réalité nous surtout à na kati ya commune ya Makala donc vous avez toujours branché avec le président de Mandungu bolanda pe na bokebi nyonso tout pe boyeba makamuni oyo akoloba pe oyeli bana Makala pe na base na biso ya Makala. Merci. Père de gloire, Seigneur, te remercions les sous parce que tu as dégané parmi la vivant et l'eau. Et béni Oyo, tu es banni qui n'a pas mon bazaki de biso suscité dans mon coin de l'eau. N'a pas maté, n'a biso, n'a pas de temps, n'a biso à maté, mais yo permet la biso pour ça à vivant et l'eau. Et on a joué qui s'en ressemble, tout disposer par temps, n'a biso pour nous réaliser la eau. Oh, nous sommes tous ça, tout pour le décider eau. Et ça n'a pas eau, le professeur le coup. Oh, nous sommes au Kissi. Oh, ils ont confessé que nous avons Seigneur le Sauveur. Et ça a aussi qu'on a dit sur tout quoi on a des amis. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, ainsi nous avons prié. Gloire et louange à toi, Seigneur. Amen. Merci beaucoup. Il y a un micro. Nous avons coupé ça. Modérateur de Bisso, il y a Fodel. Il y a un micro. Bisso là. Merci vraiment pour la parole, surtout la réponse du président. Merci. Et je suis vraiment très heureux, non seulement moi, mais également famille Fodel, on peut pas oublier la présence d'Amino. Je remercie encore Dieu parce qu'il a permis à ce que tout le monde encore l'Amino. Moi, peut-être parce que pour la première fois, tout le monde est là, et vraiment la base d'Amino. Il y a Makala. Et je suis très satisfait parce que la Mouni Borémon est présent. Et ensemble, là, donc j'espère que nous allons passer vraiment un super après-midi. Donc, merci d'abord, vous mettez pour la ville de Makala. Merci. Donc, moi, je me présente, je suis Arnold Nidio.
On m'appelle affectueusement Monsieur Service. Donc, je fais partie de l'équipe Fodel. En même temps, je travaille aussi la communication via Fodel. Donc, je suis journaliste. Et concernant les centres d'Abisso, vraiment à Lilo, j'aimerais vraiment nous à la brève de la rapide. Le Lilo, au bout de la Lilo. Au bout de la Lilo, parce que président, fondateur de Fodel, a zappé la Makambo Fondadio, et puis présence, j'espère qu'il vous a iré. Boeto. Donc, ça va bien tant que vous allez en famille, parce que nous faisons tous partie de nos même famille Fodel. Alors, quand vous allez en famille, ça va bien. L'autre fois, tout ça qui a niveau il y a beaucoup, membre, il y a Makala. Parce que c'est vraiment une très bonne impression à niveau de Bobo. Donc, tout le temps, on va la biso dans la sala. Parce qu'on a 6 distingués à niveau. Il y a Bobo. Donc, tout ça qui est vraiment qui est mouvement Fodel à niveau de Makala. Ils ont vraiment soudé, ils ont unis et puis ils ont déterminé pour accompagner vision du président fondateur qui n'est autre que Denis Mandongo. Alors, lelo, toye awa, adorant la kati, il y a Fodel. Et puis, parmi nous, les appels à la pour la toute première fois, n'est-ce pas? Ok. Rassurez-vous que vous êtes le bienvenu parmi nous. Biso, nous accueillons. Vraiment, pour Yababadou. Parce qu'il va faire la mission. Président fondateur de la mission au besoin de la parole, vraiment un souci à Badou et parmi plaisir gagné, Isaac et vous, heureux et à vivre vraiment là. Donc, raison pour laquelle il est Awa, s'est familiarisé pour la première fois et puis déjà comme étant membre la carte Fodel. Vous pouvez passer par là, et puis ensemble, nous allons faire une route ensemble. Alors, pour ne pas monopoliser la parole, nous allons passer parole au président fondateur, Boyo Kaye, et puis Yepe Azana Malupakoul. Comme ordre du jour à l'issue, nous avons 2 points pour le président particulièrement de nous. Pour ça, la présentation à ma membre adhérent dans la Fodel. Nous allons faire remise. Il y a pour la misala, il y a assainissement. Donc, ça parmi Makambo et les missions d'Akawisika. Alors, je voudrais vraiment que nous ayons beaucoup de présidents fondateurs. Est-ce que vous avez essayé de vous accompagner? Non. Est-ce que vraiment vous avez essayé de vous accompagner? Alors, on sait notamment animation, ils ont été un petit moment où il y a un événement, là ici on dit pour que tout motivé. Marié, père de 4 enfants, à Botamina Kinshasa, Azali Pe Komeka Kaka, mais il y a un esanisi biso lelo ezali que mutu nyonso soki azotambola apusaka mwa makanisi na oyo azomona na environnement na ye na komona ndenge moi ya lelo ozali kotambola na kati ya Kinshasa na biso ezali au moins na baproblème ebele oyo ozosubi ya malamu na ya mabe mais na yango soki totali kaka sans koluka solution ensemble, je ne pense pas que le besoin de développement pour les autres. Alors, mais en gros, souci dans il y a qui n'a pas ici. La communauté là, pour la ligne balnéo, pour le bal qui est le rôle à Maï, parce qu'il faut qu'on m'a là, la qui vous montre dans la case de la société. Pour la ligne, ils sont pas dans les lots,
tozali moyen ya kosunga baparents par rapport ya accompagnement na bango parce que baparents baboti biso bapesaki biso le meilleur d'eux-mêmes bapesaki biso éducation moko ya malamu mais biso à contrepartie esengelaki to rendre bango ascenseur na moment na bango ya retraite maintenant vu l'environnement ya politique ya mboka epermettre biso bana tosalela baboti te parce que situation eza tellement difficile. Alors pourquoi ne pas kosalenga isanga ya bilenge tosanganaka mpona makanisi ya koyeba kobongisa bisika tovandi ya koyeba koluka solidarité d'ensemble ya koyeba koluka unité mpe sociale na bisika nyonso tu tovandi nde na yango makanisi ekendaki nasala association regard particulier au maire juste mais na yango baninga na kovanda na kopesa na makanisi balobi bongo ezokende lokola parti politique tant mieux tosala fondation mais ngai moko mpe nazalaki pour fondation te parce que komona fondation vi comportement na komolo na biso bato mingi bakanisaka eza esika oyo bakoya kozwa mbongo le choix étant voté par rapport ya fondation la voix ya majorité eganaki nde tokaki totia fondation en place kotia fondation en place tokotambola kaka na baninga tozali na bango te d'où il faut toélargir yango dans l'ensemble ya vie province de Kinshasa na biso tobandaki na commune ya Kalamu topesaki vraiment engagement na makambo ya assainissement kozongisa éducation ya kobongola bizaleli na biso bisika tovandi na kotia bopeto na nsima bopeto koyeba kozala badiscipline bana oyo balingi bazala modèle ya éducation nde yango eramenaki biso tose reconstituer mpona kotia baélément fondement de base baélément fondement de base totiaki tolobaki priorité majeure ezali éducation éducation ezali source même ya mboka éducation ezali même fondement ya famille une famille sans éducation eza lokola ndako tongani na mabele nde yango tozali kobeta sete mingi na makanisi tozali kokabola tozali kotalisa bilenge basi bapapa bamama na kati ya responsabilité oyo tobengami na yango liboso ya bana oyo toboti kotinda bango na kelasi kolandela évolution na bango malamu na société mais obstacle moko ezali lelo esalemi ete fracture to mpe abandon ekota na niveau ya famille ezali situation sociale la situation sociale et permettre famille te accompagner bana na ligne scolaire mpona nini bacondition ezali mpasi misala bapapa ezali te bamama basilansaki na kati ya momongo me ezali kotambola malonga te mpo esoutenir bana batanga kelasi malamu na yango tolobaki boye l'état nde azali apele ya korécupérer bana oyo famille et abandonné par rapport à la situation sociale mais vu que l'état dans son ensemble azali na makoki te to mpe azali na makasi ya kozwa bana wana en charge te nde yango tozovivre baproblème toza nango lelo système éducatif na biso ekomi vraiment na difficulté moko énorme voilà élément dangereux pour la société nde lelo tozosubi baphénomène kuluna koperdre même sens ya liberté ya kotambola koperdre même sens ya kobatela bozwi na biso parce que ayant droit oyo balingi kosaka pare na yango bakomi ebele baleki biso na makasi eboni mpe tokoki korésoudre problème wana korésoudre problème wana ezali koapproche bango kosolana bango mpo bazali bandeko elengi lokola biso abengami na kosala misala oyo mpe kosalisa bisika tovandi na mboka mobimba na yango tozosala démarche ya kocréer proximité envers eux pour les permettre biso dans l'ensemble bayeba koramener paix sociale na bisika tovandi baabandonner foi oyo bango balingi kozwa po ete toza biso nyonso bandeko kongomani ya mibale tozalaki na point sur l'environnement favorable comment protéger environnement na biso tovandisali na yango parce que tomonaka meme na bamapango soki moto azali moto akopeto bato ebele bakwakilaka ye kaka mabanga okanisi yo nde okobomisa lopango to mpo okanisi yo nde okobomisa mboka ezali bizaleli oyo tobengami na kotika yango parce que ndere tozoluka développement esengeli tobongola mpe bizaleli na biso kobongola bizaleli ezali kaka te oyo ngai na mozomonde esengeli esaleli eza mpe na makanisi oyo moninga mosusu aye na yango
net au bon l'ensemble des animalistes. Parce que l'environnement favorable, le lot toujours subir la carte d'inondation. Ceux qui nous l'ont dit, je ne pense pas, moi, qu'on a beaucoup de catalysons à Dimaka, tout bien que nous avons. Et ça là impossible. Pour la dire combien impossible, nous avons l'État, oui, mais ils sont beaucoup par la responsabilité, par la responsabilité de la mission des animaux. Le légué, nous allons gérer les déchets des ménages d'Alisso. L'air que nous avons la source qui a marché, tout l'ambi, tout bon lit à vous, l'air que silicier, combien de déchets, à contrepartie, nous avons utilisé à vous le légué. Nous avons la carte à caniveau, nous avons la carte à rivière, nous avons la balabala, mais poser les missions, il y a un problème de civil. Il y a une inondation parce que moi, les amis voient où les signes et avant toujours ça la sensibilisation. Du coup, pour que tout le quand il y a la souffrance sur la décennie, la mission de l'Italie, ça, tout ça. Parce que l'environnement où ils allaient bien entretenu, ils allaient pas faire beaucoup de choses. Mais l'environnement où ils allaient mal entretenu, ils allaient taper pour faire la mine. Et l'autre, comment on a dit, il y a des bisous, à l'aller à la montre, 2 jours, 3 jours, à peine. Or, à ça, il cumule. Il y a des maladies environnementales, pour motonaye et éviter qu'il y ait des cas. Le fait que nous ayons une discipline, il y a un état de santé à tout moment, il y a tout le monde a mort subite. Il y a mis ça tout. Il y a 3e point, toujours ça la démarche, il y a solidarité par rapport à l'environnement, la psychiatrie. Et là, nous avons la carte de la projet. Nous allons mettre en place pour permettre de créer synergie et solidarité par rapport à la petite commerce par rapport à l'accatement, il y a un bon groupe de la maman. Mais en gros, nous avons la carte de programme, il y a des dit que ma coquille a des amis, et volonté, ceux qui les alliés, qui balent ça, ceux qui passent à Mani, résultat, ils sont favorables. Dans le milieu de la question de Mani, nous avons il y a pour sécuriser par rapport à comportement, il y a mise en sonore. Bandeko, basé na terrasse, basé na bar, basé na activité na barreau commercial. Baligny, te bapekisa bango pour déranger les îles des citoyens où ils peuvent enseigner dans repos. La maman a dit que le papa a dit que le 3e âge enseigner dans repos, mais le jeune va mettre la musique, ils permettent que le va jouer à repos correctement. Du coup, il faut tout ça la sensibilisation d'ensemble, la synergie moko ya bolingo, il y a unité pour la bien-être pour tous. Parce que l'intérêt d'un souci majeur dans la vie sur les années, tout ça, tout ça dans ma case. Et là, nous avons la gratuité. Mais la gratuité est une condition d'éducation des amalams. Bana balota amalams malgré la gratuité. C'est une question de ça là. Il faut réfléchir autour de comment pour apporter solution par rapport à apport au l'éducation. Pour ceux qui te disent bana la gratuité. Les résultats bana pour l'éducation malgré tout ça le nouveau. Il faut tout dire d'abord la gratuité, mais la gratuité les a fait à qualité. Mais mon cas, c'est la communauté de la mission. Bien dans ça là. Recherche et intérêt communautaire pour notre propre développement. Ce qui propre développement de la mission n'est qu'au PSAP l'État. Ma casse à la mission ici, car au mission de Bani, pour y aller pour la mission. Pour ce qui ma copie par rapport à l'entrepreneuriat, par rapport à l'agriculture, par rapport au comportement de la mission de la qualité de la société. Ce qui est au dit pour la mission, je ne pense pas que notre coma qui nous a souffert les résultats. Pour que les résultats, il faut que nous quelque part. Au quelque part, les élèves de Tomitala, mini de ces au travers du milieu de la mission. Est-ce que le milieu de la mission dit que vous allez à l'hôpital, il y a un moment où ceux qui disent qu'ils sont pris en charge à faire des soins, vous allez vraiment bien. L'idée n'est plus là où vous savez que vous dans la carte de parce que fondation, les gens ont où il y a pour tout ça, la période, tout ça, tout s'est constitué en force pour que ça dise au minimum. Il y a recherche de biens stockés à la maison où vous allez pour le Japon, pour la mission à la vie. Pour ceux qui, le Bitiki, quand il y a d'autres, c'est la l'État ou la mission du Cameroun. Moi, je ne pense pas que non, il faut évoluer. Mais nous avons sans pour autant tous nos soutiens, il y a l'autorité. Et c'est Méli totalement. Totalement, n'a qui beaucoup. Totalement, n'a pas calice. Totalement, n'a pas lu. Totalement, d'abord, pour épais sa mission dans le Kimia de Sika de Pour ceux qui nous saluent à monter, pour vous avoir la passe.
parce que vraiment mokie ya échantillon oyo tosali na badémarche wana ndambo ya bandeko oyo bazalaki na kati ya misala wana tomekaki kotia bango na bien toza na makoki mingi te me tomekaki tozali te baza baleki baza balinga tokoli ensemble destin nde moto esali ke bakoma bambuna me baza makasi baza na makoki mpe bakoki kosala na kati ya société lelo bazwi occupation akomi kolamba ntongo akei soit chantier ti 18 heures na misala eza na chantier ya brique na sima na ndimi te ata aza na makasi nini na poko kondima asala mokila po lobi na ntongo akotelema ndenge aosala na ndimi te po akomi deja komona 100 francs akoenvie oyo eza na poche ya c'est-à-dire liberté na ye emonisami mpona nini akomi koyeba kosomba lipa akomi koyeba kosomba kwama na ye alors oyo etali bato akobosana yango nde na kati ya mabota soki toza na bandeko to mpe baleki wana tolembaka ngo te tobwaka bango il faut totalisa bango eloko nini alingi oyo ye akoprefere epusa bomoto na ye ezongisa bato bazali na metoko ya kobimisa bango na yango tolemba bango te todenonse bango totalisa bango oyo ezali importance ya avenir na kati ya point mosusu tozali nango na structure na biso ezali koloba ozali motu omitika te ntango nyonso loboko na yo ezala tendu vers motu mpona kosunga yo il faut motu ye moko azala responsable ya propre devenir na ye parce que lodi na ngai etali ngai na malamu na mabe soki na publicité ngai nde moto ozala difficulté na yango susi ezali nini tolongwa na design d'ailleurs tozoloba éducation citoyenne et la citoyenneté pour tous ezali kotalisa bomoto ya motu kati na société tosengeli te kaka ntango nyonso ndenge lelo tokoma kobenga bango bakunde ndembe bandeko na biso badepute tokoma kobenga bango bakunde ndembe mpo ya nini parce que ntango nyonso motu moi talela biso likambo oyo or motu apesi ye pouvoir ya kotalela likambo oyo ezali yo pepe alors yo kotanga ye loboko te kotia ye nde na misala asunga biso pour que lobi soki tozali na quand même projet ya commerce aya vers biso afinancer biso pour que bamama babalonga mbongo na bango malamu ekosala malamu po ete na moi ya lelo bapapa bazali susu na makoki te bamama nde moto bazwi charge ya 70% ya mabota na komona likanisi wana nde ememaki biso ya korefléchir autour ya projet 0%. 0% wana ekoya au moment oyo tokoévolue na kati ya structure na niveau ya makala au moment oyo tokoévolue vraiment na kati ya engagement ya bakondima kotambola na biso elongo nde 0% wana ekoya abeti lisolo ngo ete le 8 mars tosalaki milulu mpona kotalisa bamama na niveau ya bumbu et le 8 mars ezali journée ya liputa te le 8 mars tokomisa yango journée ya wana tosengi mama amikotisa na kati ya oyo tobengi discipline d'épargne discipline d'épargne mama ayekola sikoyo kobomba bongo na kati ya 10 000 oyo aganye 3 000 francs averse na comité oyo ya biso ya noyo oyo ezorécupere fond na biso na compte d'application 7 000 francs ye moko abomba yango na ndako eza ya ye abomba tino 30 jours ekokoka mpa na biso akokokisa 90 000 francs oyo toyelaki à la 8 epuis epa na ye moko akokokisa neti 210 000 francs ya bénéfice soki asangisi na oyo azalaki na yango mbala moko mombongo mama alaki na 50 000 akomi na 260 000 francs na 260 000 francs congolais eza ya ye eza nango ya biso te mais na kati ya démarche ya solidarité mama tolobi oyo loboko epesi loboko wana pesa nini epambola mama asala nini aparene moninga na ye mpe oyo aza pene na ye azoteka kasi kapitale na ye ezomata te oyo amoni mbongo wana ya komona kapitale na ye ebati ndenge moko mpe fo atindika moninga amona mbongo wana wana nde yango toloba synergie par la solidarité azwi mpe ya ye 100 000 francs congolais apamboli moninga pour que asala nini akolisa mombongo ndenge ye akolisa ye atikali na 160 000 moninga akomi mpe na 150 000 moninga na soki atravaille malamu na fin du mois eza pour ke ayasala nini azongisa na ye 100 000 na bine nyonso tuna lolenge ye mpe asalaki lolenge ye mpe mais na kati wana comité ya organisation ezala mpona koencadre mpe
peut accompagner des maman pour voir déjà commerce, maman doit une fois sécurisé. Donc, maman Oyo a parrainé Mouninga na 100 000. Na moi, il a dit à 210 000. Plus 210 000 à bénéficiaires qui n'a travaillé il y a 2 mois a commis à 420 000 francs où il y a bénéficié la discipline kaka il n'y a pas. 420 000 francs là déjà ni biso 100 francs ni il y a biso ils en a 4. Les autres bénis à 0%. Déjà pour na kaka maman de bon monaye pour les mati aye ba article na politique pour mettre en place pour que azo ressources na bongo 50 000 francs. Donc il dit maman 100 000 en appui. Après 2 mois, maman est moko a commis à 470 000 francs pour les aller. Et ma canisco, zone cas au Cabo. Et avant de commencer à l'étape, il faut tout sensibiliser d'abord à maman. Tout y est, maman a été capable. Maman, vous pouvez les aider combien? Bongo, tu vois, un appui par rapport à maman, nous ça pour que et doubler les bénéfices. Pour mon cœur, ça, là, vous voyez que ça quand même bon. Mais tu le dis, maman, comment tu es bon? Pour ceux qui ont bomba. Lodi pour lodi pour permettre ceux qui ont un centre de formation. Mais malgré cela, dans le cas de la comité, nous avons responsable pour le garage, la structure technique, qui vous avez la volontaire pour accompagner Bana Oyo, pour que Baye Kola, vous allez à Boko. Donc, Bandima qui va dire que 15 ans, donc, on peut s'adresser à pour que Bandeko Nibali Wana, tout Bandeko Basi Wana, Oyo, Seigneur, la formation de l'académie, va rejoindre l'ISO, va s'inscrire, va s'identifier, pour orienter pour que l'ODI passe à la main-d'œuvre de la société. Centre de santé, on peut mettre en place. Ils ont permis de révisionner. Pour union surtout à Zali, membres adhérents, pour union surtout à la cotisation participative, à taille à 1000 francs en mois. Les un centre a bénéficié fiche de consultation au pays. Vous avez dit qu'à les a bénéficié fiche de consultation au pays, c'est-à-dire à la réduction des prix par rapport à l'examen. Donc, différence, ils allaient y aller dans le hasard normalement. Maintenant, pour ça, la ligne, il faut accroître le nombre de membres. Plus tu vas accroître le nombre de membres, plus d'air tu vas la cotisation est à $1. C'est-à-dire que tu vas accroître les besoins OIO de sa ligne. Pour ceux qui ont un centre hospitalier à 15 lits, du coup, tu vas à 45. C'est-à-dire que ça dit ma coquille dans la communauté, la mission de la quartier, la mission de sa ligne, tous au centre hospitalier et école. Il faut permettre des démarches d'éducation. OIO, nous autres, pour la bande, et ça la ligne. Et nous autres, pour être état de ça. Pour toujours connaître la valeur, pour ça la recherche et la valeur. Mais quand il y a recherche et la valeur, on a base dans vos éducation initiale. L'éducation initiale est outil d'école. Moi, avant qu'il y ait une école, avant d'avoir un dame. La valeur, moi, dans ce moment, un dame. Au fin gâté, il faut aussi gâter, pour y gâter, au fin gâté, pour y gâter, pour y gâter, et il y a un peu de temps. Il y a un ça, où il y a un PCO, on a des apports, même quand la famille. Maintenant, moi, dans la 4e milieu, il y a école, à d'autres écoles de l'éducation, il y a base, il y a continuité, il y a formation. Mais dans le cas de l'éducation, à d'autres écoles, pour l'éducation, il y a environnement. Où il y a un impact et influence du collège, il y a deux formes d'éducation, à d'autres écoles pour l'école. Du coup, ceux qui sont traités dans l'école et qui sont là-bas, l'école a pour retenir l'école. Où on va traiter l'école, où ils sont traités dans l'école, tout traité si vous bien à la base. Mais il y a beaucoup de maman, il y a il faut traiter ngambo ya D. Parce que ceux qui ont été moi dans la moi une influence directe sur moi dans la vie. Pour être des balles du Marasamanaka, ils sont pas bons pour ça. Mais la nuance au démarche solidarité, amour, unité, d'être policier, pour mettre en place l'action où nous pensons, pour que le programme projet où nous en avons. Pour que tout réussir, il faut engagement, discipline, la fermeté et tout ça. Pour qui continue à faire le pour parce que ça n'a pas cassé pour ça il est là pour ceux qui va question pour ça là n'a pas y aller là pour que tout continue il reste à quelques minutes c'est-à-dire avant tout ça là au moins échange échantillon où il y a tout penser qui par rapport à banana nous assainissement et ça donc avenir pour soi-même tout à la ndenge ni tukomema bobeto ndenge ni tukomema koyamba ki boboto ya makambutali ko bisika tu merci beaucoup. Oui, donc
Alors moi je pense que le président a vraiment clair et Marabouton dit Awa, c'est un autre avantage. C'est un peu l'avantage de la puissance, la beauté, et ne pas dans le beauté. Parce que mon beauté, nous sommes à l'intention que Azala bien instruit, bien éduqué, pour qu'il ascenseur résolve un jour. Alors, la vision pour un amour, donc nous sommes confrontés à divers problèmes. Il faut qu'on ait la vision de la beauté, par exemple, sur la beautosité, pour fréquenter l'influence du il y a mal à monter, où il y a un impact macasse sur la société. Alors, c'est un travail qui demande vraiment d'engagement et puis beaucoup de volonté pour que il se tourne un peu pour changer la monde. Bien que ce n'est pas facile, mais avec le temps, nous allons réussir. Et je crois que parmi la priorité au fondé Mazan Lambo, il y a vraiment plus de secteur et à l'éducation et surtout pour rendre les gens responsables de nos actes. Pour que tout le monde ait étape pour l'année, il y a un fondé milieu pour conscientiser le papa, le maman peut élever toute la responsabilité. Quand on a ta sens et responsabilité là, et vous allez avantager pour la mission. Et concernant le projet à 0%, ils avaient avantagé pour la maman ou la commerce qui va être pour nous, c'est dans ça la commerce. Et je pense que tout à l'heure là, vous aurez droit à la question. Et c'est quand le monde clarté, toute place où ce monde que l'on a besoin de là-bas, il y a le président fondateur, il est là pour vous répondre. Alors, raison pour laquelle nous allons passer si bonne étape de la question par rapport à son intervention. Et il me pose la question, est-ce qu'il y a au monde qui est là, papa, dans mon clarté, pour les gens pour le balier. Là, le monde a projet au d'éclaircissement de vos analyses. Nous allons pour évoluer combien? Nous allons pour évoluer comment par mois. Alors, il y a un mot supposé de combien d'étapes. Donc, on sait déjà la vidéo par rapport à l'information à président question, c'est-à-dire au tour le bon mot, pour poser une question à eux, à vous répondre sur le champ, et puis pour procéder au mot, jusqu'à ce que 5 ou 6 personnes vont poser la question pour que nous allons rapide. Merci. Donc, on va dans la live. O papa lipona bana o balikuza kusona nanda sikoso kopesa komo kopesa la mondenge nini bakombo ya bana oyo sala katezo na kanga kwa hiyo msala kusoto ndio pesa komo na bango pesa la mondenge nini. Question s'il vous plaît, question s'il vous plaît. Jusqu'à là on a juste une seule question. Oui, maman a posé la vie que Bana, c'était ça, maman, la question? Ok, maman, venez. Maman Jeanne Isima, devant la Kimbuka. La CPN n'a pas papa lobby. À lobby de délai, la promesse, la violence, à lobby. En tout cas, il y a ma cambo malade dans la biso. Je comprends la biso, ma maman, c'est là, il a tout la pour la gare. Ndenge alobi ke makapakoteka makambo ya mpona bacommerce na so bamama boye na bo bonga na tuni yango ekezala ndenge nini to ekezalaka mpona yoki olobi ke tokofanda nanu tosali nanu base nini evandi nanu bien ekofanda nango toza na kondima evanda nango bien oki place tofandi tosololi apres tosali kozwa solution makambo ya nsima sikoyo ekozalaka pour biso toyeba mpe tokongama tozala position mpe biso baba toyebi papa koya sur boye tokosolola lisusu akotia base place boye tokosolola boye na yango etatuna ezalaka 0%, et vous allez lancer la Makala, c'est ça? Okay. Merci pour la question, je pense que c'est déjà noté. Là, les sous-sous. Tout bouger, maman, tout bouger. Parce que je pense que tout ce qui a été dit ici est vraiment intéressant. Alors, ma question est ça. S'il y a une question, il ne faut pas hésiter à avancer, poser une question à eux. Alors, nous sommes là pour vous et pour vous répondre. Continuons aux questions, Ali. Bana oyo basala komona ndako oyo récupéré par vous. Vous allez la
awa oyo ekambami na ndeko Cédric Abata azali na droite na ngai et puis na gauche na ngai chargé ya administration madame Sandra azali nde pene na bango soki bopusani bokoenregistre bana mais en toute première préoccupation ezali d'abord kosala adhésion na fondation. Une fois osali adhésion na fondation déshydrata wana ekozala prise en compte par la voie ya administration nde okopesa nkombo ya mwana azala bolingo mpe volonté ya koloba eloko oyo ali kosala epuis amindima ke nalingi natika likambo oyo libela na bomoi na ngai mobimba napola nzela oyo bandeko bayeli ngai pour que nase récupéré na société napesa eloko lisusu mpasi te mama lobi oyoka bakaninga na gauche lobi oyoka na kini 4-5 jours oyo eza mpe mpasi na moboti to aboti mwana azala komona ye pendant 5 nuits na kati ya ndako esalaka mpasi nini. Donc na yango komité ezali kozwa contact bakoenregistre mpona koyeba ndenge nini tokocontinue. Et pour information nous avons toujours pris la démarche de sensibilisation par rapport à l'adhésion des membres de la nouvelle structure dans la Makala pour permettre les autos à la banque de données. Pour tant que nous sommes tous, les alliés dans la commission de la tiroir pour apporter des solutions dans l'ensemble par rapport à l'accompagnement à la formation. J'espère que maman salité. Foule et bon taniwa binakati ya barabara. Pour le moment, on a un yo na barabara. Okosani ke no bao bazana se mai soke kiti ekomemana salite wana nde ete kosuka pana bango po bango mpe basani batoni nzela oyo mai wana efale kuta nde balana na oyo se nde yango ezali esika okende ezongeli mabota na kati ya mapango. Donc esenge na biso tolamuka totala engagement to mpe acte nini na kopose ya oyo etali salubrité nazobwaka salite na nga wapi. Rivière est un foyer de poubelle. Rivière est un pour que faire pour les mailles. Ils sont peut-être pour entretenir rivière pour la salité, pour que maille même ait à hauteur et pour soit prise en charge dans la canalisation. Mais ceux qui doivent entretenir rivière, c'est le vélo et comme il y a le maille, ils ont mon analyse. La rivière, où on est surtout qui est à la main à café, et ça, c'est la rivière, comme le voit à caniveau. Pour la ligne, il va se polir à vous. Parfois qui s'arrêtait, né de l'eau, mais ceux qui est apprécié, ils osent en même ici qu'à hauteur. À ta place, aux en hauteur, ceux qui moulent les eaux bêtes, et qui parlent des autres prises en charge à maïté, au cas que tu as la toile, pour qu'elle soit dans la part. Donc, moi, les alliés, plainte au sali, et c'est né pour réfléchir autour de l'aéroport, la ligne de Dini, n'a pas dit ici qu'à Nini, ni c'est la salle comme engagement, n'a pas de déco, pour que le lobby, le rôle de la victime, on va la victime. Nabele na bango baya au secours na ngai ou que ceux nabele au secours na ba opesa maboko lobinga na za victime comme moko te na ngé to solidarité moko ta bolinga mona ndeko awa dini yé koto va pas ni à l'aise. Je ne pense pas. Donc tout continuer pour réfléchir autour d'un environnement favorable pour tous et aux intérêts de la vie de notre pays. Yamisa tu mama tuni lolenge nini Mama Jeanne, le levé nini et c'est pour ma copie par rapport au programme projet zéro financement. Topé dans nos nini, Tokoya, dans les Camboyans. Mais en gros, raison d'être la vision à les alliés pour sensibiliser ma maman. Pour sensibiliser ma oyo, par moni du canissoine les alliés madame. Du coup, il y a un comité de la vision à Makala, les alliés présentement à Papa s'est dit Azali, maman Sandra Azali, qui est assigné à l'administration par rapport à l'adhésion de la maman Oyo Bandimi. La maman Oyo Bandimi, ceux qui vont s'enregistrer par madame Sandra, va poser une fiche d'abamo, va remplir un document, va poser une signature d'engagement d'abamo. Biso Tokoya en deuxième étape pour la phase de capture pour l'impression des cartes de membres. Pour ça, la phase de capture pour l'impression des cartes de membres pour permettre de s'auto-identifier. Maman Oyo a été canalisée, à un moment où il y a combien, pour que Biso Toya ou c'est pour l'accompagnement d'appui. Pour ça, il y a des bénéficiaires, il y a Boumou pour le Kindaki. Pour que ça, bon, on a surtout Téboué. Bon, ils ont la confiance, ils ont la discipline. Il faut identifier les commerces et la personne. Et puis, il y a un engagement pour qu'elle soit bénéficiaire.
Ce qui a cette procédure pour été dans ce cas signé fiche laïe, il y a engagement, il y a retrait des fonds et vous allez impossible pour on a économie. Une fois, c'est aussi si démarche pour une qui sont au l'enfant, l'air de l'enfant, toujours signer ma fiche et toujours remettre la carte, c'est vraiment. Les OP, ça dit au contrôle, la comité, à sa facilité, la comité va percevoir chaque jour, n'est pas maman, va noter qu'à la comité, comité a enregistré, maman pas besoin de la donc, procédure les anneaux est facile et très simple. Démarche, nous ensemble, le comité s'allie pour évoluer pour que maintenant que nous sortions à quoi le comité en contact de la comité pour que nous mettre un mot à l'application. Merci beaucoup. Courage pour poser la question. J'espère que l'ensemble vous connaissez ce qui s'est dit par le président. La question vous a été à se poser, mais je suis très étonné. Donc, je disais que par rapport à tout ce qui s'était dit tout à l'heure, donc je pense que la question est étonnée autour et rapport aux activités élaborées cet après-midi. Alors, je suis très étonné au moment là qu'il n'y a que deux questions, parce qu'il y a un problème après avec plusieurs questions. Donc, deux questions comme ça. Donc, on évolue. Donc, j'aimerais vraiment à ce que la télévision, nos coordonnateurs, il y a base la mission, il y a niveau, il y a Makala, et il permet un peu qu'on s'adresse à la plutôt le candidat, il y a présentation, il y a par membre, il y a Bombo, il y a base la mission à moteur. S'il vous plaît, pour la salle, alors je voudrais vraiment à s'adresser à la télé. Bandeko mbote na biso, mbote lisusu, biso tozali fodere. J'espère que quelques personnes bayebi ngai na kombo ba lisusu bayebi te kombo te. Ngai kombo na ngai nazali M. Cédric, ebele bayebi ngai en tant que professeur natambisaka. Alors eloko esangisi biso po biso na bino toyebana tokoma mpe lisanga bongo te. Yango biso na fodere toza na slogan moko oyo biso tozali na yango. Slogan ezali tobongisa elongo. Kobongisa elongo elakisi ngai te, elakisi ye kuna te, me biso nyonso tosimbana po tosangisa mayele po tobongisa bongo te. Yango biso tondimaki tolobi likanisi oyo président azwi ekoki kotikala kaka libanda te, baya Bumbu bandimi, baya Yolo Kalamu bandimi, biso mpe makala tondima. Tolingi kaka bato mosusu basungama te, me bandeko na biso mpe ya makala basungama. Yango soki okozwa likanisi malamu lokola ndenge bauti kolobela biso epai ya président, bafiche d'adhésion ezali, madame Sandra aza na bafiche, yo kondima volontiers batindiki yo te, baforce mpe mutu te, me balobi soki yo osepeli na likanisi okomona biso fiche ezali. Peut-être il faut kobakisa que na nsima ya fiche tokozala na besoin ya photo passeport, tokozala na besoin ya photo passeport po carte wana ekosenga batia nini photo na yo to na fiche batia pe photo na yo. Omemeli biso ba photo passeport bongo yo ko enregistrer ba identité na yo na ba fiche d'adhésion, tokobanda kotambola elongo. Eza eloko ya kobanga te, eza eloko ya malamu mpona biso nyonso. Eza deja libota, eza lisanga boya. Ngai moko nabengisi bino antake bamama, batata, bandeko, baninga, bayaya, baleki. Eloko eza ya biso nyonso. Mutu abanga te, boya. Tokoyamba mutu nyonso sans tenir compte ya catégorie to noyau comme bimba maboko peut-être les bango maboko. Donc soki ekutani na bango na balabala bango nde
bamemi biso outillage mpona mosala mpona salomo babiloko bamemi biso kongo pau koni nyonso tozesala mpona tosala mosala ya assainissement amemeli biso yango oyo eza juste échantillon et puis il y aura encore biloko mosusu oyo kobakisama nsima na oyo parce que comme teni espace moteur na nyonso ezalaki ema te yango na kosenga kotala na esoko nyonso comme un geste symbolique alors j'aimerais vraiment yekorode asala yango tolobaki tobongisa elongo ezali lere tozosala sensibilisation il faut biso moko mpe totia na misala jamais tokoki kosala sensibilisation sans pour autant komitia na misala attention oyo eza neti prise en charge ya kotala avenu ndenge nini ekoki kokambama na misala ya salongo mpona kopesa bato élan kopesa na cordon cyclique losbois to mpe mégaphone oyo ezali juste mpona kosensibilize papa mama elenge pour que communication ezala facile ayeba ndenge nini akoki kobatela bisika avandi ayeba ndenge nini mosoto na ye akoki kotia yango lisusu na balabala te nde yango mégaphone oyo koservir mpona korapele bato ndenge lizo toza na micro na ntongo na mongongo le mosusu mabota mosusu bakoloka bakozala te nde topesi toza na mwa éducation oyo toyaki nango ya babeshe bato epuis kongo soki bomoni na ezali parmi baélément oyo eza na kati ya logo na biso toza na kongo toza na rato toza na bik toza na div bato mpe kaye nde ezali symbolique na biso mpona koloba toza na kati ya démarche ya éducation toza na kati ya démarche ya misala po ete éducation sans le travail ekoki totambola séparément te nde yango toyaki topesa mpe échantillon oyo kasi brouette na biso lolenge makambo mosusu ezali esengeli cordon ye moko akoyeba ndenge nini akoakompagne équipe na ye po travail esalami korécupere yango koluka cycle ya recyclage oyo esengeli na yango mais kobosana te eloko moko ya mokuya ezali kati ya étude oyo awa na kati ya komi na makala eza na site moko te oyo eza approprié mpona koya kotika basalite na biso tokobwaka mbela na bakonzi pour que bango baya contrepartie balongolela biso bafulu oyo etoni na badirection na biso nyonso te oma tozosala cumule ya bafulu pendant ke bango bazoya kozwa te or biso soki toyi nango na basite ya déposite bango babengami na kolongola yango pour que environnement na biso ezala pete mais lere bazotika yango ezokoma bafoye ezomata bangomba ezosala eloko moko te po soki mbula eye ekozongela biso lisusu na beni nde yango mwa brouette oyo il faut permettre pour que ekende na basite d'évacuation pour que na kati ya mabota likamboki bilenge ya quartier basangani zomi to mitano bazwi prise en charge ya oyo eta 1000 francs na chaque parcelle ezala micro emploi mpona bango eza eloko moko vraiment to encourager bagene mpo soki babandi koaseni porte par porte avec paiement ya 1000 francs parce que na babango soki deja toa na 2-3 porte 1000 francs eza eloko moko te 30 jours, on a 1 803 000 Congolais. C'est-à-dire qu'on permet de créer un grand emploi là-bas, soit ça prise en charge. Mais en gros, vraiment, tout soutenir l'initiative, voilà, bana bande kobilengi babenga nde kosala voirie urbaine parce que voirie urbaine tozo préférer kosala ngo na Congo en face mais na mboka na biso mo tozolinga kosala ngo or eza malamu te vraiment tokongisa elongo ensemble environnement na biso dans la solidarité toza dans l'union toujours. Merci beaucoup. Merci, président. Donc, je vraiment, et je mingi. Merci encore la présidente de l'ICMANDou. Moi, je l'appelais lors de l'initiative parce qu'on a toujours l'initiative Yamalam et la geste Yaboïsa, ça encourage surtout dans des propos, dans le travail, dans le voire même par les quartiers. Parler à quartier, le quartier c'est encore comment? Quartier? Donc, le quartier pour lui, on a écoute, va assister les autres, mais il y a un moment où on a quartier, nous savons le salement. Mais puis on va rester là, nous savons retrouver en droite. Non, ils ont là, ils ont la pessimiste pour la construire, pour ça. Donc, à la fin, alors je ne peux jamais clôturer sans pour autant. Kopesa Malobana Yemoko président pour Yasuka pour la Mokoya Lelo et puis nous allons clôturer par la prière et puis tout clôturer le programme de la vision de l'eau. Merci vraiment. Bonjour Cordon.
Bonjour mon frère, merci. Merci beaucoup. Ngai naza coordonnateur principal ya noyau Fodem Makala. Nabingami na kombo ya Monsieur Cédric Chombi Mapata. Kombo na ngai ngwana. En quoi l'activité d'aujourd'hui était importante pour la bana Makala? Activité à l'élo importance nango beaucoup plus ezalaki que président apesa nano utilité pena importance ya oyo ezana no fondation musala na yango na lisungi oyo ekoya kopesa na kati ya Makala beaucoup plus alingaki ndeba comprendre sens ya fondation pe kotalisa bango lelenge fondation ezotambola na kati ya Makala to bipai mususu. Et par rapport à son intervention, le Roni se place intéressant qui est. Et loko sepeli singa mingi c'est le fait ya kokanisana no environnement pour nous na Makala problème ya liboso et environnement. Tous un problème ya ba inondation, tous un problème ya ba salité et belé na Makala. D'où par rapport ya ba impraticabilité nyonso wana ya banzela ezobuta ba danger ya ba kuluna bazokanga kanga batu na butu. D'où ceux qui ba balabala eza bien, terrain eza bien, okomona que sécurité pe eza bien. Et loko pe ami balé akanisi ba mama na biso oyo bazosala mombongo alakisi bango projet 0% na CPLP na projet wana na CPLP na mbela pesi na bana na biso baleki na biso bandeko na biso bakuluna ya batika musala oyo eza mabe po baya na Fodem akoriente bango baye bape musala po kimia yango vraiment sala ke sengwa motema na ngai. Tomoni ba pesi bino ba ya musala je sais pas depuis zalaka awa na Makala awa est bandeko bayaka pe kosunga bino to zamba liboso kaka Fodem nde ya kosunga bino pona côté assainissement. Vraiment pour être franc nazala sincère acte oyo eza ya liboso na moni na Fodem na yebi ke mbela moko ekomi kopesama ya salongo me wana eza programme ya gouvernement congolais oyo bazongisi na lolenge tozalaka mwakala ya chaque samedi salongo mais salongo wana gouvernement to commune na biso ya Makala epesi batu bautu te oyo ekoki kosunga bango na musala wana mais bazoblige population asala salongo alongola salite azala bopeto bisika azoteka liboso ya lupangu na ye mais eloko Fodem asali apesi kaka mbela te alobeli kaka makambo ya bopeto te mais ye moko pe apesi bisaleli oyo ekotinda biso po tosala vraiment na yango musala wana ya bopeto eza vraiment mbala ya liboso pour être franc vraiment eza mbala ya liboso. Concernant opération 0%, qu'avez-vous trouvé d'intéressant dans le projet wana pour par rapport à ce projet de 0%, ce qui est mieux c'est que ye akanisi li ba mama bolamu ole ya kozwa bambongo wana basombelaka bango maputa to pe basombelaka bango na ebite soki baji bamelaka. D'abord ce qu'il faut d'abord savoir ce n'est pas un parti politique aza pe député te mais mutu oyo aza nano député te azweli bino likanisi ya kopesa bino mbongo oyo ezowuta na fondation alobi ozwi osali na yango mbongo na oyo nyonso yo koganye oye kozongisa oyo bapesaki yo neti fond ya liboso ozongisi yango na fondation mais wana eza grâce eza chance et puis a autoriser yo parrainer pe muninga lolenge ya yaki epa na yo kosunga yo pezala na mutema malamu ya kosunga baninga donc eloko wana yango ndeza vraiment na mutu ya na projet 0%. Donc asungi mutu asengi intérêt te asengi eloko te vraiment il faut kozala na mutema lokola ya président de 10 pour sala eloko ya bongo. Juste un message pour bandeko ba participer à l'activité na bandeko va participer partout dans le monde na sengi bino na nzela ya bilili bokomona c'est vraiment quelque chose qui a pour intérêt commun eza ya batu nyonso na musika okoki ko participer na musika okoki ko contacter biso vraiment prochainement bino ba yebozana biso na Kinshasa à chaque fois que nous aurons une manifestation ne vous interdisez pas d'être là boya totonga elongo eza musala bato ebele bino bozana mikili ya poto toko
boki ko solo là par ba email, WhatsApp et puis ba réseaux sociaux ezali kili boya to sangana. Numéro ya contact ceux qui bolingi ko benga biso awa bobengi biso na 085 067 28 78 wana soki obengi ngai moko coordona ko yambayo nazalaka sans tabou nazalaka na ba interdiction te ngai moko na ko yambayo franchement. Merci beaucoup, papa. Et oui, un grand merci vraiment à l'équipe technique qui a toujours assurée par M. Espoir et surtout la assistance Yarussel où vraiment accompagné M. Sapis Arnold Lumido. Donc vous remarquez vraiment que derrière moi c'est bien écrit chemin Poso. Tout ça à Walelo na Makala pour le compte de notre descente na base ya Fodem Yamakala. Ça s'est vraiment bien passé. Donc je pense que Bourolanda Billy du début jusqu'à la fin. Donc le président était vraiment clair et puis donc élaborer plus 2 points qui présentation il y a des membres au bazar déjà adhéré à la fondation et puis tout ça qui remise il y a outils pour permettre bandeko ya makala ba mika un peu ko sala assainissement ya malamu pour que permettre bango pona ba salongo parce que awa tozali na quartier makala boyebi ke salongo ezali parmi ba activités auto sala kayango très souvent les samedis mais nous aimerons vraiment à ce que ça les maka tous les jours parce que il faut tout assainir bisika auto vandaki to bisika auto vandaka yango Fodem et ensemble avec son président fondateur que j'appelle affectueusement l'homme initiateur Dodis Mandungu ndetoza awana makala epai wapi oyebomoni événement ou toute activité où l'équipe vraiment na ba conditions surtout il y a malamu et je remercie d'abord l'organisation il y a base Fodem Makala et en commençant par les coordonnateurs et puis toute son équipe pour la mobilisation Bassali. Vous allez remarquer vraiment que Makala les a qui vraiment mobilisé pour la descente Nabiso. Il y a l'élo donc pour Nangaï et puis pour Bandeko Oyo, vous allez Nabiso. Je sais que vous êtes partout à travers le monde. Vous êtes en Europe, en France, vous êtes en Suisse, vous êtes en Allemagne, en Amérique, vous allez en Afrique, vous allez en Asie. Vous l'avez biso. Merci, vous avez toujours branché et puis tout ça vraiment on a besoin. Il y a un soutien na bino. Boya bino pe vous avez musika bogi pe ko adhérer na kati ya Fodem parce que ils a pour na biso surtout et ensemble là toujours baké totonga elongo ils a mutu mokote ils a c'est une affaire de tous. Ils ont affaire na ils ont affaire na yo, c'est pour l'intérêt y a nation. C'est pour l'intérêt de notre environnement, c'est pour l'intérêt de notre pays. Raison pour laquelle tu y es initié vision oyo pour nous intéresser bandeko oyo surtout au bako zala d'accord il y a quoi accompagner Fodem sur ce projet et puis na ba vision tout ça nango. Merci vraiment na président fondateur, merci na bandeko tout bazaki na biso et surtout merci na bandeko ba soutenir biso de près tout comme de loin. Là je vois le sponsor officiel de M. Sapis Jacques Maïtou Ferme de la Paix. Merci vraiment na soutien na eux et na PC encore merci na maître Fabrice Loboko, ceinture noire officiellement reconnu par la Fédération internationale Yajido. Un grand merci aussi à M. Bill Mobuka depuis les États-Unis, bon rétablissement grand monsieur. Et n'a pas encore mbote na abonné puis cher abonné nous surtout il y a réussite plus non neuf et surtout il y a émergence One Télévision donc tous s'abonner massivement pour ne rien rater pour avoir de nouvelles en temps réel pour que vous allez informer là-bas déroulement il y a l'activité nous surtout que le cas la République démocratique du Congo l'actualité nous surtout et nous que bossana jamais maman Valentine na niveau ya Kauka na pesi mbote na que bossana jamais Carlos et José et Sandra Ntumbambabu na pesi bino vraiment bambote et surtout José Ndindipe na niveau ya France na pesi mbote. Quant à moi je vous dis merci, on se retrouve très prochainement.